To pesi binombote na kombo na Yesu Masia. To sepeli po to evike bozawana. Bisope tozawa po to tombola musana Yesu. Amen, amen. Ya solo ndeko na ngato lingi bino na bolingo na Nzambe. Yesu a permettre les sous to kuta na mokona lelo ne biso na biso to bengi yango parole d'encouragement. Amen. Yango te liboso to banda to kota nanu na prière ko bondela ngai na bino na ndeko ndo to zana to ko bondela ko tika moma o na maboko na Nzambe ete Nzambe a assister biso lisusu Nzambe a sala a révéler biso lisusu o ezali mabomba mina na moma oyo yango biso na bino to prier na kombo na Yesu Masia. Éternel de tout puissant des éternels, Père de gloire, toi les reconnaissante pour la bola mon Nzambe na journée. Merci mon Dieu, mon roi, na o sali na bongo ina biso. Merci Yesu Masia pour suna bandeko na nzela ya tele. Merci Yesu Masia pour sali Nzambe na bikama. Merci aux gens Nzambe na yo za réalité tikaite bandeko yebaki na makoyo ka Nzambe oyo chekati na biso ezwa place na mitema Yesu. Ona kokumisa pe ko solo Nzambe tikaite wa biye biso na bon Nzambe na tikaite Nzambe na moment kwa makila na yo ezingi l'espace nyonso que Saint-Esprit soit contrôle espace nyonso ya qui moto na biso Yesu Masia bandeko na biso bali ko na biso ainsi dit l'Éternel to se poser na esprit nyonso Nzambe o ezali aliote ezala mosika na kombo na Yesu Masia Père de gloire moment o ezala moment moko ya motu ya kuna tina bomoi na biso Nzambe moment o ezala moment Nzambe na bomoi o ekosala lisusu te biso to basusu na konkola pe mutumbo pe persévérer Yesu Masia na yo yango to peso merci Yahweh to pambo yo poto zali malamu Seigneur to senge reni na yo Yahweh e renye na temps o Nzambe na bon moi oza malamu okotika na Nzambe na kombo na Yesu Masia nde to bondeli bongo amen amen ya solo ndeko nanga Nzambe alingi biso apesi biso pema yango esengeli tango nyonso tu ngai na bino tokumisaka ye lelo lisusu nazanga moko te nazanga moko te tozana mama na biso mama jolie oye molimo mosantu Nzambe azali kosunga au travers ye tozali su kopamba malisusu ya koleka yango te topesi susu bino mbote na kombo na Yesu Masia tolingi bino na bolingo na Nzambe mbote mama mama boni en tout cas Nzambe pambola oyo lisusu mama Nzambe pambola yo vraiment tukapote mosala oyo tozali kosala Nzambe aza kozona ngo lokumu vraiment ya solo alléluia ya solo ndeko na ngai lelo lisusu ete molimo mosantu ayebisu kosunga ete biso na bino ete toyeba susu na ko partager oyo ezali ya motuya ete biso na bino toyeba na lisusu na kokola lisusu na nzela na temi oyo molimo mosantu asungaki po te toyeba na ko partager lelo lisusu eza mama na likambo tosengi ete yo benga ndeko oyo esengeli akota na mama oyo yebisa ete mama jolie aza déjà en ligne yebisa mama Hortense aza déjà na ligne ndeko benga ndeko aya pote to solo la ya solo ete molimo mosantu aza malamu mama molimo mosantu aza malamu mingi lelo lisusu asungi biso to lisusu temi moko ya motuya oyo ko edifier lelo ndeko moko oyo ko edifier libota na Nzambe oyo azali kolanda biso na moma oyo mama haleluya Yesu aza malamu yango ete to kende ko fungola ba Biblia na biso to kende ko fungola ba Biblia na biso na Jean 4 na biso eza thème na biso ezali juste pour toi maman donc kaka pona yo yango ne thème na biso mama kaka pona yo kaka pona ngai tokuta mama Hortense na Jean 4:3 haleluya kaka pona mama jolie kaka pona mama Hortense pe pona yo papa pe mama zolanda amen ezali thème moka motuya ezali thème motuya ndeko alléluia thème oyo eko édifier biso donc to pesi yango juste pour toi amen et ndenge mama uti ko expliquer yango to kei ko ba Biblia na biso ya solo ndeko tangu nyonso to lendisaka bino esengeli mondimi azana na Biblia na ye Biblia yango ezali ko sala ete biso to kola na maloba na Nzambe mondimi akoki ko zanga Biblia na ndako te yango ndezalaka bato bengaka ngo âme ya chrétien ndeko soki nanu oza na Biblia te to bondelo na bolingo na Nzambe lobi kene ko luka Biblia
kele koluka Bible na po yango ne mutezali ko sala biso to tanga toujours to méditer toujours maloba na Nzambe po talo bien na Josué oui maman na Josué 1:8 oui alobili loba o méditer yango butu pe mo amen amen ne katina yango ozwa succès amen ne katina yango yo ko réussir amen amen alléluia mingi to kutama na yango na bandako amen amen maman yango to ke ko fungula ba Biblia na biso to ke ko tanga na Jean 4, 3, 7. Amen. Kuna totangi na kombo na Yesu Masia. Alors il quitta la Judée et retourna à Galilée. Comme il fallait qu'il passât par la Samarie, il arriva dans une ville de Samarie nommée Sychar, près du camp que Jacob avait donné à Joseph, son fils. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ la 6e heure. Maman, balobi bien, c'était environ la 6e heure. Donc na grand midi, na grand moyen. Na moi maman, na moi fatigué. Na moi maman. Jésus qui s'est fatigué. Grand moyen. Zaki moi ya ko sakalate. Na Bible musu côté musu lobi était moi ezaki na zénith. Pour ba côté ezami ba côté ba désert. Moi ya makasi. Maman, na 7 autant na 7. Maman, na 7 te lobi était. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Amen. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Amen. Maman. Amen. Ah, Yesu Masia azali ko senga. Moi si o yaki ko toka mai. Apesa ye mai na komela maman. Na yebite maman nanga mai oyo Jésus Christ abanaki ko senga Yesu Masia. Mai yango maman. Toko ko benga ngo ndenge ni maman. Mayo Jésus anda osenga moso de bandena maman Hortense na biso Yesu azali mai na bomo. Alors mutu foza na discernement Yesu azosenga nga mai linko lobani. So to zo kuna ne bandena 3 de maman ototanga na biso na 3 lobi ke Yesu azonga ki suponga eza portugais so na mina tanga msusu ezo biso mo atan de lobi ke Yesu azonga ki lisusu apa doki de choses ajouter donc atika ki jida nini na maman Hortense loba en français atika ki ikita la Judée atika ki Judée pe azongi na Galilée donc elingo loba ke Jésus aleka ki na déjà na Galilée donc comment ki na ba Judée mais atiki yango azongi lisusu na Galilée donc c'est que aleka ki déjà Galilée aleka ki déjà na wapi aleka ki na Galilée aleka ki Judée siko à partir à Judée il fallait akende na ye akena ye atala bamboka mususu mais amoni kete fona zonga su na Galilée pona ni maman Hortense parce que comprenez que na Galilée wana eza na mboka moko na kati na ngwa Sychar na kati ya mboka wana ya to mona Samarie na kati ya Galilée to mona ba ville mkimki ya Samarie lokwa to na kati ya Irlande to mona Dublin to mona Blagestan to mona ba Clondalkin ba bongo sikoyo Yesu alobite na kendeki na ngai mais motema na ngeza na kimia te nazo comprendre que esengela ngana zonga na Galilée po eza na mwasi moko kuna eza na tata moko eza na ya mobile moko ya mwasi moko azakuna azana problème moko donc soki à partir de Galilée awa na zui route mususu donc esimbate ndeko mwana na ngai wana ko kutama toujours na ba problème wana esenke azonga na Galilée de senke Yesu azonga na Irlande azonga na Congo azonga na Afrique pona yo ozolanda biso pona ngai maman donc yo kolobate Yesu Masia azalaki déjà na Galilée ateyaki na Galilée abikisaki na Galilée asalaki ba miracle na Galilée kasi lokola asalaki yango esengelaki na pe azonga akende na Judée akendaki pe na Judée maman asali pe ba miracle kasi ezali na eloko moko ebandaki kozongisa ye kimia maman esengelaki ete ya azonga na Galilée sikoyo kuna kozonga na Galilée il fallaki ya aleka na nzela ya Samarie na pamba te maman donc tokoki koloba te Yesu Masia azwaki déjà rendez-vous moko na mwasi moko oh mwasi ye moko amiyebaki te maman po soki to continue kotanga maman nanga to mona on babike ezaki na 6e heure donc tant Yesu awuti na Judée azokita na Galilée donc nazo bata azokita bien azomata mais azokita po alekaki déjà donc tant azokita wana ezaki na 6e heure grand moi parce que dès to kana ba côté on est vraiment désert maman ezaki na ba moi azokokita eza lelo Yesu azokita na bomo ya ndeko mo azolanda biso amen Yesu azokita même obike babi Yesu azaki fatigué mais ta Nzambe azaka fatigué mais pona yo babi que Yesu azalaki fatigué donc
ba moyi wana na 6e heure na ba 12h wana alobi te même na teyaka nanga déjà ba Abraham ba yo kaka ba Matthieu ba yo kaka mais pona yo Jeanne donc afona zonga Galilée même naza fatigué fona zonga maman Hortense alléluia maman yango na jiso ata Yesu Masi aza fatigué donc soki biso toza kobela soki ayebi problème na biso Yesu Masi akoya toujours donc ata na fatigue na ye akolinga amimonisa na bomo ina te ye alingaka te apedre alléluia mwana na yata moko alléluia alingaka yango te tokomona yango kuna na makomi na biso et puis balobi ke tango abanaki kozonga na fatigue wana avandaki na source avandaki na source ya mai siko ko comprendre que Yesu yemo kaza source mama avandi suna source ya mai résultat na yo kozala ni amen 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 yango le mwasi wana résultat na yezaki surnaturel parce que Yesu yemo kaza source na mai na bomo avandi sous likolo ya source mama tango mwasi wana yaki po atoka yango bible batu mukiba bake kozanga koyeba ezali wa ndambu ezali wa ndambu ezali wa mobimba pourtant yeso zo senga mwasi wana mai soki mwasi wana zaki na connaissance alingalo bateke o ba parents na ngai na bino to yokanaka te non po ngai baki yemo kaza déjà source avandi sous na source donc ngaku nazali kama koloba te ngaku na article tante ki asenga ngai donc ngale mutu fona senga mais comme kozanga koyeba nzambe pa boyango te ayaki pona bato kama bazangi koyeba biso yo tozanga koyeba ayaki poto yeba yango avande na source alléluia alléluia maman histoire on a moni esa histoire moko bouleversé ki mwasi oyo bouleversé ki oyebi ke tango Yesu alobi na yeba makambo wana asenge mai yabi ke biso na bino to ka poli solo ngeza mulai biso na bino to ka na kate mais Yesu na bonzambe na ye alobi te esa question ya biso na bino te na minute esa question ya ngai na yo donc ibosa na ngala tata ngala mama on a celle qui va parler na yote on a celle qui va ninga na yote mais na kosaila ngo yo yango tina na longo na jide na ina samari pona yo donc yango tina to vandi awa pona ndeko nanga oza ja fatigué même na coin wana oyo ke oleka potika bana na classe maman Hortense na coin wana otoleka poto ke na shopping de na coin wana ya vandi azali kozela yo ndeko yo moto za na ba problème yo moto zali na ba pasi Yesu Masi azongi Bible le bien était akendaki lokola ezalaki na mutu moko il fallait ki na mokolana azwa lobiko etungisa ki molimo na Jésus ki il fallait ki azonga lisusu na Galilée parce que azalaki wana yango na butu na lelo biso pe tozali kobone Yesu Masi akozonga pona yo azali kozonga pona yo yo mutu ba problème umeli yo motolembi Yesu Masi azongi pota bikisa yo mama alléluia mama Hortense obi ke moi so tama comprendre que donc ozonga pona ngai te a comprendre habiter sene na ngai to tanga ngote mezana soki bande ko continuer bango na Jean 4 tina seki ba mona moi so tanga yo ki bonga donc tiki Galilée oleka ki déjà ozongi pona nga azwi kilo wana zaki nango akwesi yango habiter na linya ngo lisusu te donc azwi mikumba wana azwi ba charge wana o nazalaka soki nani baloba pona ngai nazwaka mobali ya bato na yibaka mbongo ya bato nazalaka soki puingwiske milelo nde na kutano ndenge lobi kozonga pona ngai atiki yango abike nga na kolanda yo mais avant na landa yo na kei kuna bisika nga na uti na kele kopesa sango to moni maman Hortense donc Yesu azalaki fatigué kaka pona yo kaka pona papo azotala biso kaka pona ya mwaso azolanda ngai na amen amen comme azalaki fatigué pe pona ngai eza mukolo moko pe akutanaka na ngai na ngola akutana na ngai na ba problème pe na zaki na ngo habité on a salaki te pa ya tata na yo on a salaki te pa ya mama na yo na osala différence et pas na yo pa lobi na Malachie na ko sala différence entre bazo salela siko po yo sala ezo senga okutana na ye akuta mama na ngai kaka na coin wana kana école bana bisiko zo ka bana eza impossible ta kutana na yo mais zo senga bisoko discernement maman alléluia alléluia mama nenge ezabo Yesu Masi atala ndenge biso tozalité alobi te to ya kaka ndenge tozalité to moni oh moi azaki moto na masumu malgré toi azaki na mibale belé malgré toi bandaki ko essayer toujours na mariage et bandaki ko simba te et batu ba yina ki ye ba ponte batu ba lebeke te azaki mo soko na azako tama na bondumba azali mo soko bandaki ko boto na mibale ya batu na quartier na bango azaki ayi mo pona mo si o akote ki désespoir akote ki azaki ayi ba ninga basi bandaki ko linga ete yango to monete bandaki ko toka mai ye moko ete mo si oyo azaki kutu sirte ka ko kuta na Yesu Masi kasi mokolo wana eza
ezalaki mokolo na ye mokolo wana ezalaki mokolo na mwasi oyo yesu masi ndenge lelo mama na ngai yango ndeko yo na ngai mpe lelo mokolo na lelo ezali mokolo ngai na yo yesu masiya azongi na galile mpona kokutana na yo mpona kokutana na ngai totala lolenge oyo biso tozali te toya kaka na bamikumba na biso na baproblème na biso lolenge mwasi oyo yesu masiya alingaki ye kutu te aloba lisusu ke o boye non ataki kutu te mama abi lisolo oyo eza tata na ote eza mama na ote yo zokende ke ngai na bino toyokana te mais eza lisolo ya ngai na yo lelo yango wana po yesu alakiseke na lingi yo omoni bato balingaka te bikozala na mibali ya bato okanga bango na ndako na yo mais mpo nga nalinga yo totanga na Jean liki na liki 9:56. Alléluia Jésus. Totangi liki na kombo na Yesu Masiya. Liki 9:56. Liki 9:56. Alléluia. Totangi na kombo na Yesu. Liki 9:56. Car le Fils de l'homme est venu, non pour perdre les âmes des hommes, mais pour les sauver, et ils allaient dans une autre jour. Alléluia. Maman. Donc tellement moi ça qui déjà fatigué. Yesu habité à partir à JD ceux qui na zongi na perdre ye. Na lingite na perdre mutu moko. Parce que bazabe kela munanga. Na futa motu ya na ngoma na bolo. To bi misala yesu sana ikusu mo so bandi ko kangi miso so imaginer ngo. E ko peso posa mama o kote skamo bazo ba kombo ya Yesu. O kozanga kimi o batenga be fona prier. O kote bazo kumiso batena kumiso otala misala na sala. Yesu abi misala na sala ki ngo pona Sophie. Misala na sala ki na sala kango pona Jeanne lelo jana soke na perdre mala quartier ba yiniye na ville ba yiniye mengai na koiko tika teke ami oyo e perdre na koiko tika teke a perdre na koiko tika te o bazo ba kaza moyibi aza Mario aza te aza ngai na mipesa ki ba setela maboko na makolo e panga na mopandi ne scrap ma etanga ki makile bimaki ya bota maki donc esengela ngana zonga na galile ya ngalo bina biso awa na liki 9:56 abi na kotika teke ami moko perdre mama yeba bibe ayaki pona ba brebis perdi donc soki biso so tola ba tumalamu alingaka yati yango mutumalamu eza na onka yesu amen yango na mama otansi to se dérange ka tenenga lobina biso na liki na Jean kuna ke tika ite mitema na bino emitungisa mate donc pona za wana pona bino ça c'est le bon dima boya ke na ngai bon dima tant moi so andima ki histoire na yesu ki récite vina ye ezwa ki transformation de zaka ke butu alelo ya mobali ya moi si papa maman de ton dima tozui grâce avec avant qu'il qu'on a source avant qu'il qu'on a source o Jacob apesa ka pa mwana Joseph lelo biso tozaba na nzambe amen amen toza bana nzambe nzambe asali biso grâce apesi biso yesu mesiya ye moko source mais avant lisu liko na source aye kokutana na yo alingaki akontinue nzela na ye parti ya jile alors tete mpona hortense nga fona zonga abiso na zongi te omoni chaîne wana ya kongo mokristo ekoyebana te donc nga fona zonga po eza na mutu moko fa yoka nga na nzela ya kongo mokristo donc yango wana azongi yango wana azongi na Irlande yango wana azongi na Cork azongi na Dublin mama donc mpona yesu Masiya akozonga pope akoya kokata likambo ndeko moko aza kolanda biso donc wana eza bongo mama boye soki te nde sazonga na ekala donc so azotikila nga na yo tan lelo wayebike te na lingi te bokota lifema boye alobi ya naponeli bino nzela ya malamu wayebike biso bato toyebi kopona te bingai nzambe na bonzambe na nga naponeli yo nzela yango azotikila biso tan mais tango eza sikoyo lelo aza na posa ya ngai na yo oyo tozoyoka maloba ne tozotanga ndenge ozolanda biso na nzela ya Facebook na nzela ya box na biso yogi yangwana mukolongo eza lobité eza lelo kotala te ko ngala za mukongo ya za mungala eza te ya yakine po abida ye pona yo donc ceux qui naza fatigué na lali ya likolo ya source pona yebike yo za posa mai wana eza ngai donc ningo yokotoka mai wana eza ngai donc lelo ngai nde mutu na kokota po soki omeli ngai okoka no suposa komela te donc bosana no ba bidon na bosana no soki ba congelater ba mai pio soki yoka onziminga omelinga vantinga na motema na yo donc motema no ezwi kimia ngai nde mobali ya libala ngai nde na décevoir kate yango na yaki po comprendre que moi azaki délaissé
abandonné mwasi oyo azalaki abandonné balingaki kutaza kosentir ye te mama balingaki baza kobenga ye ndumba mwasi oyo azalaki delese yesu masiya ayaki mpo na bato nyonso tu oyo bazalaki delese po te apesa bango valeur ndeko na ngai yo na moi na lelo omimonaka te yo bayina yo omimonaka te anga maladi na ngai eumeli nana kokipe ngai omimonaka te anga ndenge ezali oyo ngai problème namoni moto akopesa ngai solution te na butu na lelo ete ndenge totemi na biso tointitule yango te juste pour toi na butu na lelo yesu masiya azongi na galile yesu masiya azongi na vi na yo azongi na vi na yo ndeko yo moto abandonaki yesu masiya yo moto abandona likola bapasi eleki olobi ete nalembi kosambela po te bapasi eleki na butu na lelo yesu masiya azongi na galile mpo na yo azongi na bomoi na biso mpo na biso tobika ndeko na ngai tobondoli yo na bolingo na nzambe eloko nini ezali kolelisa yo eloko nini oyo ezwaka solution te soki omoni ke eloko nini ezali kozwa solution te zonga epai na yesu masiya yesu masiya azali kozela yo na pui oyo yesu masiya azali kozela yo na pui oyo zonga mpo te ye nde mopesi na solution zonga na pui zonga na source epai wapi tokozwa kimia epai wapi oyo yesu masiya azali kozela biso maboko polele mama alleluya amen mama na ngai yango wana tolemba te totala babi ke na 6e heure na 6e heure mais atambola asali miracle wana ndenge basalaka na ye déjà mama Hortense eza mpe na baso babota na bango déjà eza mpe na mibali oyo bazwa na bango mpe déjà misala ya bien mais mpo na yo oyo ozolela mwana mpo na yo oyo ozolela libala ozolela kimia te azongi su azongi lelo abi na liki nakoki kotika te na perdre ame moko mama Hortense ame moko mpa na nzambe bible bino biso eza feti monene sikoka pona ndeko na ngai po baloba ke ozaboyo kotala bango te mokili jamais etiki lota mama mokili jamais etika temps mais oyo akela yo aza na posa na yo asopa makila na ye na ngoma na Golgotha est-ce que nango toyebi te nani ata tata mama nani akondima babeta basete na maboko kaka ye yango topedre ta na biso te mama ndenge olobai na mokanda na Romain mama soki tokoki kofungola na mokanda na Romain tofungola na mokanda na Romain kuna ezali koloba na biso ni mokanda na Romain fungola yango na Romain 8 na Romain 8 mama tokoki kotanga mokanda na Romain 8 kuna alleluya Jésus Yesu aza malamu alleluya tofungoli mokanda na biso na Romain 8 Romain 8:1 ezali koloba na biso ete il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Et c'est la condamnation de mon côté. Yo yaka le lengo ozali. Yo moto na masumu. Yo moto maladie umela na nzoto. Yo moto ba problème na yo ka solution te. Na butu na la Yesu Masiya azali ko benga yo. Azali ko benga yo na ngai. Lokola benga ki mwasi oyo. Mwasi oyo azali fatigué. Mwasi oyo ba yinaki ye. Mwasi oyo ba lembaki ye akomaki désespéré kasi Yesu Masiya ayebaki ete esengeki na ye azonga kuna na Galilée po tazaki deya na rendez-vous na mwasi oyo ya solo ndeko na ngai na poko na lelo Yesu Masiya pe aza na rendez-vous na yo alobi ete yo yaka kaka epai na ye yaka kaka lolenge oyo yozali akokondane yo te po tomoni ete Yesu Masiya mama tanga kutanaki na mwasi oyo agangela tete mpona nini yo tamona jugement te mama asalaki moso jimate au contraire kuta alakisaki bolingo alakisaki bolingo epai ya mwasi oyo alakisi bolingo epai ya mwasi oyo ete mwasi oyo bakondane ye te mwasi oyo Jésus-Christ ajijaki ye te asambisaki ye te yango Bible lobi ete il n'y a pas de condamnation moko ezali te ndeko yo moto omivandi na ndako olobi ete nga ndenge naza boye baproblème elekeli ngai na mivandi kaka ngai moko Yesu Masiya azali kozela biso na pui alobi to yaka kalolenge oyo tozali ye moko koyeba kotaye biso ye moko koyeba kopesa biso kimia lolenge aderivaki mwasi oyo mama alleluya amen yango na mama Hortense oza raison de lobi condamnation ezate parce que a comprendre que condamnation ezolanda libota na ngai habite fo rideau à temple et pasuka vous comprenez mama Hortense habite fo rideau à temple et pasuka bazo privilège ya kopusa na epai na ngai alleluya Jésus pour ceux qui rideau ne pasuka kite moi so motangi makila mama na tangu wana ezaki interdit akoki kopusa na te epai na alleluya mais lelo yo na nzela ya chaîne na biso ora box
so totali na page 89 okolanda makambo okocomprendre ke donc mpona nga condamnation eza na donc rideau ne pasukaki mpona ngai mpona yo mama mpona yo papa ozwa privilège ke lisumu wana etika yo condamnation wana etika meme eza ya mabota ya bagénération à génération mais lokolo okutani na ye l'homme de Galilée l'homme de troisième jour oyo alembaka na ye likambo ya moto te ayaki mpona likambo wana etika yo yango wana ye ayaki yango wana lelo mama kozela lobi te condamnation wana bosana yango soki bango bazoloba loba te nga nakuta na oyo alonga condamnation na ngoma na Golgotha donc bino bozoba mpona nga me nga nazoperse nga nakei na Alléluia mama yango mpona korapele bandeko ete oyo bazali na baboxe oraro ete na moment oyo mpe tozali en ligne soki oza na boxe kota na page 89 okolanda Congo Mokristo en direct na page na biso 89 na box oraro ndeko nyonso tu oyo azali na box oraro soki okoti okolanda biso en direct à télévision na page 89 okolanda Congo Mokristo en direct ya solo mama to monde ete mwasi oyo mama mwasi oyo po totangi yango teste nyonso tu te kasi to monde ete mwasi oyo ntango bandaki kotambola na mibale ya bato ntango yo bandaki kotambola na bondumba mwasi oyo azalaki privé na gloire de Dieu azalaki privé mama azalaki privé na gloire de Dieu parce que oyo ezali bebisa eza ekobwa ya mama ozo détruire c'est ça sikoyo yango ezalaki vi na ye soki yesu ayaki te eza mpe na moko na biso lelo aza na vi wana mais eza nango trop tard te po alobi ke alekaki mais azongi lisusu donc eza trop tard te eza kaka ndenge ozoyoka biso na nzela ya Congo Mokristo na nzela ya box na biso orabox tozwanoka ya décision zwanoka ya décision loba tetete oyo eza mangai po soki ntango wana ezalaki mpona Pauline ntango wana soki ezalaki mpona nani mpona Jolie mais lelo eza mpona yo mibali wana mbongo mpe baopesanga esombelanga lola te mbongo mpe baopesanga eza mpe na shop moto batekaka pema donc nga nazwi décision lelo natiki mama tomoni yango eza na mwasi oyo biso tomoni ete lisumu na ye ezalaki abandaki kotambola na mibali bate kobo na moi na lelo mpe ndeko aza na lisumu oyo ekanga ye lisumu neti komela masanga ndekomela masango tika te ndeko soki omoni masango okosilisa bakaze ya bakaze yango nde ezali eloko oyo kangi ozali ko privé na gloire na Nzambe ndeko tobondelo na bolingo na Nzambe lisumu oyo empeshaka yo mona gloire na Nzambe na butu na lelo Yesu Masi azali kozela ozwa décision azali kozela na pui lokola azelaki mama oyo azali kozela na pui ndeko na ngai eloko oyo azali ko empêcher yo o vivre gloire na Nzambe ndeko tobondelo na bolingo na Nzambe kabona na yango soki ezali ete maladi ye na butu na lelo Yesu Masi ayaki mpona biso alingi ete biso tozala na bonne santé tokabwana na maladi na kombo na Yesu Kristo soki ezali ete esprit oyo ezali impudicité ndeko oyo elata bomoi na yo ya kobima na basi ya bato ya kotambola na mibala bato na butu na lelo Yesu Masiya azali kosenga yo kabwana na yango po te yo vivre gloire na Nzambe alleluya amen donc eloko eza biso important biso tozoyoka loba Nzambe kuna na Amos 4:12 olobi na biso prépare-toi à rencontre de ton Dieu donc mi bongisa pokutana Nzambe na yo yaya mwasi ya mobali okokutana na Nzambe na yo na ba interdite na biloko Nzambe apekisi okokutana ye te Nzambe azanzama ba principe yango na akendeki azongi pona nini yo olonga eloko wana ezokokanga yo pona nini yo se préparer okutana Nzambe na yo litomba nini okozwa mortasi na mokili oyo o renie obatango bakombo bomukola suka amna yo ekendeka bongo donc ndito lekaki te Maman, maman, et là comme je te ko souligner maman. Et tu te vois la moitié oh maman. Tant on a biso to dali ko tambola. Et Seigneur je te reconnaître ma belle maman. Amen. Moi si oh ya reconnaître ki ma belle na ye. Alors ba ki vérité pas na Yesu Masiya parce que to moni na scène ngo to Yesu Masiya tuna ki moi si oh. Alors bi ete kele ko benga mobali na yo. Maman moi je pas ko ko bomba. Et j'appelle ba to mingi ba ko tambola na mensonge na scène moi na. Yango na makamo. Moi si oh ko a moni Jésus qui t'a coûté na bete Yesu me pas na Yesu Masiya oh. Akopesa nga kotalisa nga liso oyo makambo oyo ngai nayebi te na foi na ngai esengeli na nga nabimbisa na banoto vérité mpona zwa lobiko mama na moi na lelo mpe eza na bandeko mingi oyo bazali kotambola na se na moi oyo na esprit ya vérité te mama Yesu Masiya alobaki oui mama oyo alobi vérité abombaka te eloko moko te alobi mobali oyo nazali aza mpe ya ngai yango ntango nyonso
donc ndeko nanga tozali kotambo esengeli totambo na esprit de vérité esengeli na biso to reconnaître ete tosali mabe tosengi pardon Yesu Masi azali Yesu Masi azala mpona biso azali kozela biso maboko polele ndeko eske yo des fois soko kwei osengaka Nzambe pardon tomoni mwasi o mama a reconnaître mabe na ye amizongi kati na ye asali jamais de conscience alobi ete en tout cas oh le bien la vérité mon bali on a na yepe azala ngati pe na sina bimana bali 5 mama le bana ni na suka pona mama o pe ona ndeko masusu otozo sa batu basalaka eza musu eza ba réclamation omona azala posa ko sali kambwana te so totalika na Romains 7 na 19 elobi na biso na tanga ta rapide na portugais pour qu'il n'en fasse ou bien qui quero mas o mal que não quero é que eu faço donc bible zo ba biso bolamu nakoka kosala ngo te onga nazala ngo posa na sala ko sala te mais mabe nazosala na facilité onga na lingi na ngai ko sala te nazosala ngo na facilité mama otanse eza makamu susu eza ba réclamation eza ba puissance ezotinda muto sali kamoko boyi donc ozomi yeba te po nzoto mutu oyo ka penkelete yo mutu mobimi na mibali 5 6 donc eza bo moto te eza ba esprit moko ezoko animer mutu alors tant on comprendre yango eza délivrance moi sur la temps andimaki parce que zaki délivrance na ye atika kia longo li mikumba na bité et longo donc mutu fo mo vandi parce que ozan nzamba sa biso différent na banyama biso atia biso conscient donc ba raisonnaka donc mo vandi oh mais lobi na zaki na pierre lobi kuna zaki sona ndombasi lelo na zana suku nyo swana vanda ma kanisa nzoto na yo lobi na escrokaki lobi na yinaki ye lelo suna zo tonga ye mais bénéfice na ngo ezani mama donc vandi va moko miyoka mawa donc miyoka mama wandengi tolandina matele kili boso fa ise makwa te ke na nzamba lobi na Betsaida na Korezen abipola mona sala bino donc kanisa vraiment na ikulusu to paso amuna ipona ngai mais kwa ninga nzo continuer ko yina kwa ninga nzo continuer ko tonga kwa ninga nzo continuer jaloux eza ni bénéfice na ngo eza na boyango na to boyango na boyango Yesu Masi eza malamu Yesu Masi alingi biso po tazali ko ba tuna psalm 35 kuna lobi ete bo recommander mikumba pa na ngana ko agir na ko agir ndeko mikumba ngo nini oyo za nango olingi ko recommander pa na Yesu Masi ate problème ngo nini oyo za nango omikanga yango yo moko na kati ndako olingi ko pesa ngo pa na Yesu Masi ate Yesu Masi azali ko na biso te to yela mikumba na psalm 37 kuna la 5 to yela ngo recommander ton sort à l'Éternel la qui se ba délice na yo ako agir ndeko na ngai komikanga na mikumba na yo te komikanga na problème na yo te komikanga na maladie na to nga maladie e umeli na ebite soki na koshuka nango wapi ndeko na ngai Yesu Masi aza malamu azonga ki na Galilée pote mama wana zalaki na besoin na ye falaki mokola na bika no ndenge moko Yesu Masi azongi na Galilée pona ngana yo na pokwa na lelo pote ngana yo to bika to recommander ba problème na biso na maboko na Yesu Masi to recommander ba problème na biso na maboko na Yesu Masi ako condamner biso te peu n'importe va passer na biso tant to zaki kala to bana ko te kondi bombo na biso moko Yesu Masi azaki na biso te mais tant to ye pa ina ye to comme une nouvelle créature maman to comme une nouvelle créature ako condamner biso te et loko moko pe e ko akoyete ke pour alo ke non maman jolie po yo sala ki mabenga na condamner exacte maman exacte to neke to moni na mwasi o maman o ba condamner ki ete ndeko na ngai bongo yo za ko zela nini Yesu Masi ako condamner ngai na yo te yo yaka kaka lolengo ozali yaka na Yesu Masi bongo na motema Yesu Masi aza na besoin âme na biso ezala sauver bota lobi ete ayaki ko rechercher ba âme o ezali perdu âme perdu ezali yo moto ezali ko umela na masumu yo moto nono sosolite ete sengai na biso to racheter le temps pote mikole komi mabe to bongo la mitema to longo la mitema ya ko hinana to longo la mitema o ya ko swana to longo la mitema o ya ko chola baninga to longo la mitema oyo ya kopesa moninga motema pasi to longola yango to zala bana na Nzambe to zala na unité mama lo ndenge Yesu Masi alingi biso to zala Jésus Christ a talisaki mama oyo a délivraki mama oyo na même a délivraki mama oyo na même moment mama Yesu Masi aza malamu alléluia Jésus alléluia aza malamu alléluia Yesu aza malamu alléluia aza malamu alingi biso mingi ndeko na ngai alingi biso kozela te tomoni mama oyo
tango azwaki délivrance na ye mbala moko akendaki kopanza apanzaki sango akendaki kosala oyo ya évangélisation mama apanzaki oyo ya ye ngai na yo mpe esengeli tosalaka évangélisation eza mosala oyo yesu masiya atikelaki biso ezali mosala oyo yesu masiya alobaki na biso ete atindi biso bamissionnaire tokende kopanza sango na ye alleluya jésus aza malamu ndeko na ngai yesu masiya alingi ngai na yo yesu masiya alobi ete totambola na kobanga ye totambola na vie ya sainteté totambola na vie ya kobanga ye totambola na vie ya désordre te azali kozela biso maboko polele azali kozela yo ndeko longo azali kozela nini majoli ndeko azali kozela nini po ya na kati na yesu alleluya jésus Bible lobi na biso. Alléluia Jésus. Pour racheter le temps pour mikoleza mabe. Donc ndenge alobi na biso lelo, nengana yo lelo yeso nzamba zo loba na biso. Dotoze na biso lobite. Abiso ki boyo soki na beti ngonga, ndeza tango ango. Do tango ango ya ngai na yo eza siko. Alléluia. Donc itokanisa na Amos kuna nde lobi na biso ke to préparer. Poto kutana na mobala liba. Alléluia. Poto kutana na mokonzi. Le roi des rois. Alléluia. Poto préparer lelo. Donc na ongana otoyoki. Alléluia. Tokanga mitema na biso. Alléluia. To chapa. Alléluia. Kota la gauche droite te. Balobaki te. L'église eza kofongwama. Soki po moni okena en église te. Oza posa mosali na nzambe moko. O solola o ayo makambu. Mama basali na nzambe bazebele. Donc isala ya yo effort. Tiaka kapa. Po atika kinzela azalaki nango. Azongaki po na ngai na oli. Toto c'est la lobby. Maman, l'engana beta pesite yesu azaki na soif azaki na soif ya mal. Biso be bandi mesenga na toto azaki na soif. Oh, ezali spirituel. Ya solo mo yesu masi asengeli mai ya komela mama. Kasi biso pe na minute o mai eza indispensable. Esengeli biso tozala na soif ya koyoka liloba na Nzambe. Yo moto yambi yesu masi esengeli ozala na posa soif wana mama. Ya koyoka posa ya koyoka liloba na Nzambe. Bolamu na ya bite fona rappeler bango lisusu ke liloba oyo elongwa te na minoko na bino bo méditer yango butu pe mo. Donc tozala posa oyoka liloba. Tant tozoka donde to liaka ene amna biso sengeli eliaka do to sana posa koyoka liloba na posa wana nde nzamba ko tshalo boka biso ki yo nde bino bozo pusa ne pananga ndenga pena opusa alleluia jésus alleluia ya solo yesu masiya za malamu yo ndeko zali koyoka biso na butu na lelo ko andisi motema na yo te na andisi c'est pas motema na yo liloba oyo ezali kokoya pona ngana yo liloba oyo ezali pona ngana yo yesu masiya zali ko beta na bikuka mitema na biso koloba ete na yoka kililoba te mokolo na suka yesu masiya kotuna ngana yo ezalaki na mokolo moko ozalaki liboso na internet mama jole bandaki kobelela oyokaki to oyokaki te mama utata bandaki kobelela papa makwa bandaki kobelela oyokaki te bapaster badokter baevangeliste bandaki kobelela oyokaki to oyokaki te ndeko tango epesa melinga na yo tango epesa melinga na yo totia bavi na biso en ordre totia bavi na biso en ordre tolembisa mitema na biso ndeko lokola mama oyo ayokaki liloba mama oyo ntango akutanaki na yesu masiya ete ye alobaki susu akotaki susu duti te alobi nakutani na mutu oyo akendaki kobenga bato nakutani na mutu oyo alobeli ngai vi na ngai mobimba ya solo ndeko na ngai yesu masiya alingi biso totie bavi na biso en ordre alingi biso tosalela ye alingi biso tokende epai na ye biso yango na mokili oyo eza na suka te biso yango na mokili mama eza na litomba te mama joli soki baroi bakufa bagénéraux bakufa ebongo biso bato eza litomba te eloko moko te esende na biso topesa bavi na biso epai na Nzambe pokuna na mokolo yango tolata couronne tolata nangati tomona ba misiti na basala ba définiment balati couronne eza kesengo siko esengo alibela na libela tolata couronne wana mama eza esengo litomba nino mama tozo nyonso to mokili o tombungisa kondima eza na tina moko te so ke zaki na bénéfice moi sona alingaki akima mbango na te atika nina ke koloba na moni ye lelo yo zo mona ye asali yo grâce opimité kanga na Facebook même kuna mobile ofongoli yo zo mona yo zo yoka te konanga cha Alléluia. Ya solo mama. Ya solo mama na ngai. Kuloza 2 Corinthiens 5:17 ezalo kolola biso ete. Soki moto azali kati na Yesu. A komi nouvelle
nouvelle créative makambo nyonso mabe eleki mwasi oyo ntango akutanaki na Yesu Masiya bapase na ye nyonso to oyo ezalaki ya mabe nzambe abi efasaki yango nzambe ntango afase obandi vie nouvelle donc ataye yo bato bazomona ye eza kaka ye mais nzambe ataye ozupe respect ya mama histoire wana mpe change bato babosani bato banga oseko ko mpe soko leki bakomobanga mama mwasi oyo tomoni te azongaki na communauté bamama oyo babandaki kolinga ye te ntango après avoir kokuta na Yesu Masiya azongaki na bamama wana bamonaki akomi nouvelle créature bamama wana bamoni elonga ekomi so kongala fois 10 bamama wana bamona babi oh mais mwasi oyo biso toyebaki mwasi bondumba mwasi oyo toyebi ete yebimaka na bavie ya mibala bato bako ndeni lelo mwasi oyo akomi ekelamu na sika yango soki tokutani na Yesu Masiya pe n'importe bapase na biso Yesu Masiya atalaka yango lisusu te ndeko yo moto ozali kondane na bapase na yo onga na bima na mibala bato onga na sala boye kutana na Yesu Masiya akoefase nyonso to okokoma nouvelle créature kati na Yesu Masiya ezali esengo kati na Yesu Masiya ezali vie kati na Yesu Masiya ezali kitoko libanda na Yesu Masiya ezali kufa mama alleluya Jésus libanda na Yesu Masiya ezali kufa mama libanda na Yesu Masiya ezali kufa mama olobini mama alleluya esengo na ngai nde nalobi ke to préparer pour la rencontre de pour oyo lobi na biso na mokanda na mos donc ngai nalingi mokolo yango ngai na yo te to raté te to raté te mokolo siko po to raté te faut to préparer lelo nde to yo nzamba sala biso grâce nzamba sala biso grâce ya solo ndeko na ngai ya solo ndeko yo moto olandi biso en ligne ete Yesu Masiya tem na jour pete ete juste pour toi ezaka kapona yo pona yo pe pona ngai yango Yesu Masiya totali mwasi oyo azongaki Yesu Masiya azongaki na Galilée pona kaka kokende kobikisa ye ezalaki mokolo wana ezalaki pona ye yango tokomi na suka oyo ezali ya prière na biso tokende kobonde mama Jolie kotika tao na maboko na Nzambe kotika pe bandeko oyo balandi biso na maboko na Nzambe mama soki okoki kokamba ba mama na moi prière oui bon moi 2-3 sujets intercession na bandeko balandi biso to bonde alléluia Seigneur lokola yo azali yangwana poko alelonga na ndeko na ngai oto yoki yokoloba Nzambe na ndimi ete tozwi décision mokonzi po ete yo lobi ete oyaki pona batu ya mabe Nzambe olingi mabete yangwana yo yaki po ete ngana ndeko na ngai Seigneur to poussa ne pas na yo lolengo lobi na biso na mokana na Amos 4:12 ete to préparer pour la rencontre na yo mokonzi na bomoyi tika ete ndeko na nga alandi biso papa mama yaya leki o alandi biso na après-midi à lelo Seigneur oyo lobi que juste pour toi Nzambe pona ndeko na nga oyo lobeli pona ngai oyo lobeli liloba oyo eleka pamba te Seigneur etika bilembo mokonzi pe mokili emona ete te tokutani na yo Yesu Mesia ba mona ete tokutani na source na bomoyi Nzambe sala biso ngolu ete lobi témoignage eta to mana minoko ya batu gloire ekozonga epai na yo po etokabolaka yango na moto te sala bolamu Nzambe nyonso pona lokumu na yo na kombo na Yesu amen ya solo tolingi bino na bolingo na Nzambe lelo tozalaki elongo na mama Jolie oyo azali mwasi ya papa évangéliste na biso papa Maku ete Nzambe azwa lokumu tobondelo na bolingo na Nzambe biso na mama Jolie tosambelaka na église la puissance divine tobondelo na bolingo na Nzambe soki eza na esika kobondela te yaka kosangana na biso porte eza polele soki po eza na esika kosangana ndeko kovanda na ndako te kende kokumisa Nzambe mpe koadore po te bibete azali koluka les vrais adorateurs lokola yebisaki mwasi oyo ete azali koluka les vrais adorateurs oyo bakoadore en esprit et en vérité mpe tofongoli oyo ezali baseli na biso oyo ezali na Balbriggen chaque jeudi de 18h à 20h tozali kosangana kuna na navani mpe ndeko mosusu efungami chaque vendredi de 18h à 20h tolingi bino na bolingo na Nzambe ete tokutani lisusu na mokolo na lundi ekoya na émission na biso tobengi parole d'encouragement ete tobosani te landaka biso mikolo nyonso TV na biso mpe efungami oyo tobengi yango oraro ete na kuna soko oza na box oraro okokota na page 89 kuna ete okokuta chaîne na biso tobengi kombo Congo Mokristo tozali kolekisa ba émission oyo ezali kopambola biso oyo ezali koédifier lisusu biso ndeko na ngai tolingi bino na bolingo na Nzambe Nzambe azwa lokumu Nzambe abosana te naza toujours kobondela Nzambe afungola papa Alpha ba porte akende liboso pona nzela na yende libota na Nzambe tozo bénéficier koyoka
mpe kozwa lipamboli kouta epai na nzambe nzambe akantila papa alpha akantila mama hortense akantila bana libota asala bango bolamu na kombo na Yesu. Alléluia. Topesi bino merci mpe tolingi bino na bolingo na nzambe tokutani lundi prochain. Bye bye.